CHD TV News. Tous abonnés na CHD TV News. Balobi tous abonnés na CHD TV News. Ban Poto, ban Afrique, Amérique, Asie, chaîne Nabino Yangwana, tous abonnés. Kitoko trop CHD TV News. Adamu na Eva bango de bakoko na biso osala CHD TV News. Tous abonnés massivement sous atineli ici la voice que akobeta sila oyo komi gesba wete na inosa dabati ya bino terrain bobunda sikoyo ici na sila ici la ba beta sila oh tota no ici la beta sila est-ce que ici pas beta sila donc voice wana o biso to yoki babi kaka ici la bi abeta sila mais avant tellement ba sila ngana obeto c'est que bazana na moi conversation mo be maramo ezaki ba nda kolobana ma BDG kotiko yina na DG kotina mitema siko boy sa biso bo wele lara nini bo wele lara nini na okaki babi nani ici atinda ki si la voice biso zawe ba songi ata bo moni ba seka na bi pwe bisu pe na kota bo tika la koza su bien te relation amitié ndezaki bien na calendrier le tika koza su bote parce que ko beba neleki abi banal le loti lobisi la na ici ba tika la ba oza bien te. Bonjour, bonsoir, ça dépend Botelabiso, Balandia, CHD TV News, c'est bien moi la vôtre. On chika à la terminateur de la presse congolaise. Moi, c'est dit Bende Nabino et je veux dire qui sont sur la maramte de la mission Koye Sabino, Ernest Sotoyo qui faut la bino kaba nouvelle n'endenga YouTube n'endenga to memelango hein. Toi na li solo moro ya si la affaire ba comédien, ba artiste comédien. Affaire si la bisalou son abosan TV si la bisalou puis copine naie Irsu Pechanga tout monde na disolongo ba dina na ba koti na kati donc ba Pierrot Ndomba si makambo eza à propos ba théâtre to me campé ko analyser ba maboki ngona lumahamonde tubenga bata maboki balingi au juste ezarani chaque année tolete lomoki bango ba yara na makamba lobaki ezalaki ebanaki ya on abel le loto betano di solo ngo etel makambu ya bata maboki si la Irsu Pechanga ezaki boso si la contre Belleville et pardon ici contre Belleville ici contre Mutubelele comme ici contre Sila. Voilà, va tout au panateke na profiter na pesa ba merci nangala le combo de pour tout sponsor officiel la CHD TV News et motema ya maman Chantal na Château Rouge na moni wana boss Paolo Jean Piki nanga papa na Gradi Janon Kuku le Miro président Zimbabwe Angostar Jean Piki nanga papa na Gradi to starande to sola ki lolimbe ngui mambo masia restaurant Galaxy Bolandanga d'ofit en na Luanda merveille mayamba Kawa ya batu baza vraiment ebele bazolanda nga ya mix oyo tobetali so etali maboki akala ezara boete na kala ezara boete basera ba mama mindondo maboki akala wana vraiment otoyebi wana vraiment ezara boeta bino ba jeune fille to ko ba boki ya ba nouveau modèle o boyeli biso makamesika boyela biso na YouTube comment lele to lamuki problème lobi to lamuki problème na bipete so bowele la nini bata maboki bowele la nini bokomi ko lembisa biso bata maboki makamna bino ya maboki bokoma déjà famille bokoma déjà famille sila irsi surtout bino mibale. Et comment soto tangi Irsi photo mona sila soto bi sila photo mona Irsi Pechanga mais le lieu comme soto tangi sila sila na Irsi balobana te sila na ici baza sune baza raté au juste bozo wele la nini na ba dina na okutu dina na kuto yoka kona mama kambo te comme ko tanga buzo ba o dina na wa ebi dina na te exaucer tire so photo dina na ba mona dina na wa sala ka pa Caleb
asalaka na Sinark dinana toyebi na makambo te dinana bimana makambo yo calling YouTube eza bomana calling akota buzo bala to YouTube te dinana nga no benga dinana ser nanga dinana bimana makambo oyo oza mutu momo ba respecta ko makasi nga kuna wa na buzo bati na yo wa na makambo bomana na biso YouTube atomona kote ser nanga dinana siko kombo ne koti ndenge nini kombo ne koti ndenge nini et puis na bato bazo kombo ba kota ba vrai bata buzo ba poso to telle histoire on peut na kati wana pe mutoro finga na YouTube te bato ba ko bando poto buzo bati mais à travers si lana irsi dina na linga fingama alingi te po déjà so fingama si lana irsi pechanga bo welela nini problème le bineza nini bo koma déjà famille. Bon landa par exemple ya ba mama mindondo ba mama shako na ba batakala ntele ti bazala bon landa te bangon botano nde bazala ka théâtre kala na théâtre lelo franchement beaucoup mo bebi c'est théâtre to komi olemba bino to lembi bino ba théâtre el nyoso ba problème bino bozaka ba ti okoma mbasu malade mpese ba bobomani kuna pour biso za to tiens biso caméra boya na ça droit de rapport ya bino za la action mbasu mutakufi dans le roi mikolo batu ba kufa te ba comédien ba kufa te si lana irsi bongo komela biso ba na bino bongo koma na bino bo remplacer liwa dans le roi ba kufa te biso to ndotala nde bino irsi na sila bo banda kala ya kala kande no to lo ba so to moni sila to moni irsi to moni irsi to moni sila lele comme so to moni sila bo mana ba bana tena irsi bo wele la nini na minute o affaire si la na irsi les anini dinana pardon si la bisalou asala ki film na e abenga ki dinana ya ki ko jouer na film ba sisi ma na bonyo so tout normal et comme il paraît que na tour ya dinana abengi sisi la aya ko jouer rôle na faire ko a intervenir na film si la lobby OK te oyati donc alors bien on te que dinana no oyati no alobi donc là obin ça le roi dinana o mo bin ça dinana no ya jusqu'à ce point a ABC dinana que soki olingi na ya c'est que irsil abima film ana irsil azalate bon comité na niveau o esika irsil otama kolosi la oyate tala degré ba comédien et lo oni bo welela na ezara nini dans le roi irsil azawana na pièce a dinana si la obi otama kolote botesko no munene na relation ya si la na irsil ndenge zalaki ne bazalaka apesi dinana réponse wana dinana pe rando azui si ne bomona na ba photo dinana azui si la comme si irsi ma copine pour ça la kasi la mtema passe ya ona bi dinana mama to yebio na makambo te na bomana na biso ana YouTube mama yote pardon bima omoni so okota na rando parce que soit pona nga zwa batu nyoso ndenge moko ezate soki si la a répondre ki obongo soit abinsa ko soit alobi ke soki irsi la za filma na oyate nde yo po comme so roi ki bombanda na sens que oyo que ça peut si la mtema passe yo no komika côté na irsi pechanga mama ina na toyebi na makambo te toyebi na makambo te mama bima na makambo YouTube o ba ko salir yo moni moi respect ba pesa ko ko si la mama tika guerre na bon le roi le ba ya de te mama film no e tala makaka yo pene da be pa yispa ba film belé si la sala tsana ba chaîne na et tala mama kasi po yo po zala raté donc ozala te si la ozara si la yo pende ozana dinana si la azala te ozaka ka dinana ba film no e ba nota et surtout pe pechanga zawa na film tala makaka ezate banda ko 5 pour so comme bimela biso boye c'est que yo pozo yima obeti so pa 2 3 4 personnes et panzani comme li pe biso bata bomana omoni donc dinana pardon mama nga linga ko mingi po na bomana na biso to mona roti na makambo ezalaki bandaki to mona rote donc est-ce qu'on continue à comprendre déjà comme on a c'est comme on compte na ba titre déjà dinana c'est que mbuma bazali
Po bizaleli wana ya ba irsi na ba sila wana ezamba liboso te ba beba na ba bongisa ba beba na ba amba liboso te ba beba na siko ba beba na ka ba bongisa ka ba beba na ka ba yokan da relation da so bomo kanga binemi da 3-4 fois déjà ma be koti do ata bo bongiso da ba eni makambo beza yo moni moi baza su na kimi ezate ba mibale donc si la na irsi moi baza na kimi ba mibale ezate parce que binemi ko beba na o e comme da ata ba 10e fois ba beba na ba ozongana moi ndam affection so kata ndam ezolonga ba secret pe akati o pa ke bete yesi la bete la mutu moko boy yesi pe kotola ba zabi nemina si la bete ni mutu moko relation na bo etika no so za kitote ata to bengi fachi to bengi mama Oliva ya vani si la na yesi boy ba ba na lelo si la na yesi ba tika za na bon bieti to rara ba msu ba ka défendre ah oh et si la na yesi ya ka nde biso to lobela ngo ba na ba ngo bien bango balinga yo ka kute ke ba beba prévenir yango mamna c'est bien déjà vrai na la bino pe basonga lokuta te on lo beza vrai dina na bengisa ki sila ndino tu ko expliquer bino si la PC réponse que ce qui ici la zana fi mana oyati c'est ko yina neza ndenge nini donc na moni ko si la PC a ina barbe akuti ici la vandi moi ko ta pesa te ah et le on a payé ici la site OCP non te pour ça sens ta. Et tant que dit nana mukolo ayebi que non si la na ici c'est matin jamais pas ko tout en sabino pe na ba tableau na ndimite ngo sa mabongo na kenda ya bo banzonzinga batu po mona pe muto fio na oba yo kana te me ba ye ko jouer pas mutu mombo ya na rôle ni ba tout en si bonté même suku to pas tout en si bango na mi ça neza musala binemi à part tout comme si la na ici bon ngabo c'est la biso pe sembla dit nana bengso na fille mais oye bo jouer ata ba tout en si bino na tableau bino mbale bo jouer boza ba actrice bozaba actrice donc bo tout un peu na plateau bo biso pe to zion pe ndena biso c'est que bazana ba binemi te bo effacer pe mo eloko mais tellement bozaba makam na bino o bo wela nanaka bwana ba makam na bino o bo wela nanaka ba sila ba si o yebi bino moyen pe bo forcer pe zati franchement si réellement de boloba na biso ke biso mo to loba ngo ke si la na ici bazara bien te or que bana bongo bien maman so que ma bezala ki l'air dina na bengisi si la na pièce na fala ya kaka ata ici la zana fala ya bo jouer yon a bi ata ba tout en si na tableau bo tout en ici biso pe total la pe to moto bien c'est que bazana na bongo bien et tika no bongo mais bon na bino bien te mais ki mutema mabe na bino moi ba kuta na so ska mo et yon a bi banal le loti lobisi la na ici ba tika la ba za bien te ata bomoni ba seka na bi bisu pe na côte à côte ba tika la rosa sou bien te relation amitié ndezaki bien na calendrier le tika rosa sou te parce que ko beba neleki ma BDG koti ko yina na DG koti na mitema siko boy sa biso bo wele lara nini bo wele lara nini na okaki babi nani ici ba atinda ki si la voice biso za ba songi atineli ici la voice que akobeta sila oyo komi gesma wete na inosa dabati ya bino terrain bo bunda sikoyo ici na sila ici la ba beta sila oh total non ici la beta sila est-ce que ici pas beta sila donc voice wana o biso to yoki ba bikaka ici la bi abeta sila mais avant telo ba sila ngana beto c'est que bazana na moi conversation mo be maramo ezaki ba nda kolobana yo boy après miso saka na beta yo mama bandeko na nga ya basi ba comédienne bo sokola mitema bino boyina na kani so to landeli bien to banana ko imaginer boko welani succès kolata kozwa so na tebe zaka kozwa po bata théâtre ba la bongo alinga te muninga so muninga na juste tana popula na otisha donc so moni muninga bino bata maboke boala bongo surtout bino bana basi so moni ka muninga na atie moi kabelo à $200 mute me panza no kia yo pe fozwa papa c'est là c'est bon action muninga moi ça bino bata maboke boala bongo aso moi kabelo à $200 yo mute me sali tia yo pe fo koma nango yo fo koma nango ko leka ye eloko ba comédienne ba bomana wana bana basi ya maboke donc bolinga ka ozoleka muninga soto kokana na muninga elo msebu ezara ya wana mobali ya poto bino ebele boyela ya wana
Ye le roi zaki mobana poto yo pe faut so mobana poto. Ye le roi sala ki yo pe faut sala plus que ye. Yango le ko tsarabino ba jalousie ki mutema mabe ki mutema likunde ko tibino bokomika ko bomara bo soigner le roté lobi kuna mninga tournage bo pesa mko bo pesa yango wana bobo mana on ici Ursule pardon Ursule Nasila on est no bana le otilo ba tiko za la bon sou bien tata ba seki atanini ba tiko za bien te bo retenir en lelo ba tiko za ba sou bien te la bon c'est baby di nana bima na makambu oyo bima na makambu lokasi la bobo ngisa bo za bien tout bon na tout tanga kombono adi nana to respecta ko mingi to linga ko mingi di nana bima na makambu te bo na makambu ti na bon ngo ke gauche d'autre parce que makambu bela na lo baboyo ba kaneli na poto ngape kutu Terminator da tabo kaneli je m'en fiche voilà to komi vraiment na suka to chité to zongela sijo atambala sima to ye ba elo nini zali vraiment si na la bino pena ba voice ba bref pena makambo na lo ba no ye la bino on a s'abonner te à s'abonner massivement sur CHD TV News bo aimer bo partager en tout cas et ça absolument bien bo s'abonner benga bo benga pena ba inviter pena ba ninga ba s'abonner na CHD TV ba bi masola kitoko et ça vérité en tout cas merci beaucoup na cette occasion la nanga du début jusqu'à la fin na moni wana grâce Manzila Doras Manzila Dofita Mbena Luanda Merveille Mayamba Bedis Kawaya la mienne Makumba Ebele Ange Bukumba Ado Songi Solange Bengi Jean-Piki Nanga Papa Radi Maman Kati Moté ma papa David président Zimbabwe Angostar Jean-Non Koukoulé Miro vraiment Boza Ebele na moi kunda d'autant ma comment va citer tout ce qui vraiment à la prochaine fois bye bye. CHD TV News tous s'abonner na CHD TV News balobi tous s'abonner na CHD TV News bana poto bana Afrique Amérique Asie chaîne nabino ya ngwana tous s'abonner kitoko trop CHD TV News Adamu na Eva bango de bakoko na biso osala CHD TV News to s'abonner massivement sur